Seigneur, que ta grâce, seule ta grâce. Nous voulons instaurer un état de droit. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice. Président du rassemblement, il y a RASOP. Et il y a comme on a era Msakanda comme de l'opposition, comme on a Tikitsa. Et Outawa, manœuvre bandiwana na ka. IDPS, FIFA. Te Kabila zo zelaye na mindu, na minduki. Or, prophétie à tata na ye. Etienne Tshisekedi wa mulumbe bandi koko. Alobi na minduki toko simba te na biki toko longola. Lelo Kabila zo se sengana te, zo se sengana te. IDPS FIFA Nakosi mais yo Équateur votaye pour na Jean-Pierre B Nakoyoka yo sonité na zolo bano na zotala yo na mi IDPS FIFA. Seigneur, que ta grâce, seule ta grâce. Nous voulons instaurer un état de droit. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice. Mbote na biso. Na sepeli lelo kocha makolo nanga na basa mbandaka et précisément kozala na siège ya parti au pouvoir. Yangoto yangote. Yango. Longo nyanalo na bino ndenge boyambi ngai. Matondo lisusu na président Jean-Marc Kabund. Na bitumbo babundi poto manesiko. Matondo lisusu na secrétaire général Augustin Kabouya, le premier secrétaire ya IDPS au pouvoir. Matondo pe na bino nyonso. Batoyo to bundaka neliki ke to kokoma nesiko to komi pe to komi yango to yangote. Merci beaucoup. Nalingaki natia makolo nanga lelo na Équateur lokola moko pe ya bino. Ya originaire ya province oyo. Mais nayaki vraiment na moi message ya muke ya koyebisa biso. Modèle IDPS abundi. Tito ya kokoma nesiko to komi ya kozwa pouvoir na condition otozolelaki matondo nanu na parti. Au fait, IDPS alukaki akota na pouvoir nenga kotelaki na pouvoir te. Bitumba oyo IDPS abundi 37 ans
ezalaki poto conquérir pouvoir na biso. D'abord, signification IDPS, c'est ça, union pour la démocratie et le progrès social. Donc, IDPS abundaka pona kokotisa la démocratie. Oyo ezalaka te depuis Maréchal Mobutu, oyo to vivaka sous la dictature. IDPS abundaki pona progrès social. Donc, cela veut dire quoi? Peuple azala malamu. Tobundi to affaiblir Maréchal Mobutu. Mouzaye na bénédiction IDPS. Pona yebisa bino ba place mususu afdel la kota na victoire. Ba yeba yike tozana ye ensemble. Papa tien na lobi na ye yo zao ya biso, mais bato baza sima na yo baza ya biso te. Futa bango misolo bazonga yo yaka po yo za mona mboka. Boyebi suite akanga papa azongisa ye kabe akamwanga mbula mibale. Tozeli quand même tout le monde a démocratie na musée na progrès social tout le monde a yango Joseph Kabila ye abomi na état abomi na droit donc nous sommes balé na ma est-ce que IDPS atika kilit IDPS abandika kobunda na objectif na ye avant de sa démocratie oh ya bundela na le progrès social. Na bandi ko bunda nango na Kabila na 2001. Baye ko sa la constitution. Oh le peuple congolais baye ko pesa merci na konde tient Tshisekedi wa Mulumba. Papa tena lobi modèle basaleli constitution oyo. Ndele na ndele tokobeta na ma. Toyebisi papa tena yo pe longwa ku. Makamu nyonso ka koboya. Or mukola monaki musi. Constitution wana basalaki yango pona kobatela Joseph Kabila mais wana toyebaka yango te toye koyeba yango lelo bomona anga na bilili bomona anga na musika lelo ngana bino misu na mi na koyebisa bino vérité bande konanga pona kobimisa candidat commun de l'opposition il fallait to katsa bibale. Il fallait to matapepo. Réalité, alors qui c'est mort. Tobi Misamuto azana le plus grand parti. Namuto azana base. Ata Olali Pongi. Le plus grand parti de la République démocratique du Congo Zanine. Là, tenenayo plus loin. Le plus grand parti Afrique noire Zanine. Soko tie tembena yebisayo INC abunda pour la démocratie. INC Afrique du Sud abunda pour l'apartheid. Un peu la Angola abunda pour la démocratie. Mais IDPS abunda pour la démocratie en Afrique mobile. Répondre ngai. IDPS viva. Viva. Et yeko sala pour la kobimisa candidat commun de l'opposition. Baje bandi. Mais ce qui m'a tête est kobimana candidat commun de l'opposition. Mais pourquoi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaka candidat? Non, azalaka président de l'opposition républicaine. Bangonyo so bazalaka wa? Na simato na simate. Mais comment voulez-vous moutou azalaka président de rassemblement, ya rasop? Et ya kokoma na era umisa candidat commun de l'opposition comme alikamba tikitsa. Et utawa? Manœuvre bandi wana na ka. IDPS viva. Viva. Président du rassemblement, il y a Rasop. Et il y a comme la era umisa candidat commun de l'opposition comme alikamba tikitsa. Et utawa? Manœuvre bandi wana na ka. IDPS viva. Est-ce que Boyebi Kazalaka député élu na kabe ya kamanga bomona ya kota na siège boyokaka supplia mais lelo bango bakota te supplia bango na palais du peuple bazolia mbongo ya mais libanda bazochama ke na kokoma nesika wana IDPS viva makelele yeko banda
tokomi na Genève mpangi plus mpangi aye koyebisa Faci na lito alobi pesanga vwanga pe na pesa yo voix Faci apesa to apesa te ya pesaka trahison banda wa mais lelo tango mutazo ya koyebisa bino que le président de la République ne respecte pas les accords mais faut zala na réponse ya kopesa yo tuna ye na pangi na banda ko trahir Genève mais chaque Genève et Loba toko kenda ka jamais élection avec machine à faux bakenda to bakenda te ba viola to ba viola te IDPS FIFA 6 décembre a décrété ville morte en étendue mobimba yari boyebitina non à la machine à faux le 30 akenda to akenda te bon comment muto yo boyaka eloko wana le lot réclamer la vérité des îles Jean Balobé eloko moko important dans la Bible c'est que je crains c'est ce qui m'arrive c'est que je redoute c'est ce qui m'atteint eloko yo mutabanga kayango ekomelaka ye mais eloko yo boyaka machine à voter le lot tingami nango président de la République inani vérité des îles tovandi toke na élection lokola IDPS salaki na base na ye le choix ya peuple congolais c'était Faci abima to abima te mais mabe na yo Équateur province nanga eza wapi bandimisa yo mwana mutu na se ya po bandimisa yo mwana ya mutu na se ya pongi yo kama kambu bayela yo bo vote etaza mulu bo vote etabala mwasi ya mupa bo vote atanga yango te bon muto yo ba présentaka yo ye oyebi ekolo na ye oyebi place auta abima wa bon muto ya présentaka bino mupaya lelo azana enyo sacré tote bon lelo atiki bino wa nesanga IDPS FIFA baye na makambu ya lokuta Kabila mutanome ye vrai ou faux vrai boyoka to boyoka te aza marionnette yaka Kabila tche wana na 2023 ye mutakozo mais or c'était la coalition. La coalition c'est dans la constitution. Tozi pouvoir tozangi majorité. Mutazi majorité azangi pour constitution basalaka na 2004 pour na kobattre la Kabila et ko kanga biso na ki na 2020. IDPS FIFA constitution lobi bato bakozala majoritaire nde bato bakoforme ku gouvernement nana alaki majoritaire Kabila to Kabila te siko akoforme to akoforme te parlement ya yete siko mokonzi mboka kosala ni aza bloqué IDPS FIFA libanda Martin Faoula bandi make banomaye bomonyo ko salelo côté ako mais soki ezalaka ye aliaka s'en sortir ndenge ni oh tango mokonzi mboka bandi abandi siko kotambola pona koluka ndenge nini te Kabila zozela ye na minduki or prophétie ya tata na ye Etienne Tshisekedi ya Mulumbe bandi koko alobi na minduki tokosimba te me na biki tokolongola lelo Kabila zo se sengana te IDPS FIFA musala ebandi mokonzi mboka bandi kotambola koluka ndenge nini akodebulu na parlement wana te na parlement na sénat eza na baloi eza na kati bakoki jamais ko interpeller ancien président de la République
Avant de interpeller, il faut 2 chambres se réunir en congrès. Or, 2 chambres Kabila Mtaza majoritaire. Si ko babiloko onyo se salama boko kanga endengeni. Comment un individu a touché salaire à 680 000 $, Namboka o province Équateur et Zangi Maï, province Équateur et Zangi courant, province Équateur et Zangi locaux. Sans compter plus de 2500 personnels, oh mbongo na bango ebimaka. Okoloba nini nyonso c'est dans la constitution ndenge babongisa. IDPS viva. Comment voulez-vous na parlement oyo eza bambotion nyonso po ba traiter ango, il faut ezalaka ya bango. Balwa mokonza mboka na mai yo musiko yebite olobi fachaza marionnette. Oh nyonso eza na kati ya mukanda. Maintenant ce qu'on fait to sala nini? Kotoyo Martin Fayulu a bandi campagne de déstabilisation. Or Fayulu agent ya Joseph Kabila. Pona yebi Sabino. Banda Union sacrée bandaki. Boyoki mungonga Martin Fayulu. Boyoki place à lobby. C'est que kopi na ye. Oh ya banda ikolela ya kofingela fachi e ko inama. IDPS viva. Musala tangwe bandi. L'objectif est aller kopanza parlementaire. L'objectif mokonza mboka alai na motema malamu. Boya to travailler to soutenir peuple ya nyokwami ajapata mai ya komela. Mais comment voulez-vous eloko la gratuité? Oyo ezalaki na article 43 ya constitution. Oyo lelo bozo yemba ke respecter constitution. Mais pourquoi pas bopesa ki valeur na gratuité ya enseignement na ba parents o ba na mbongo te batangisa pe bana ofe. Bozu yango bofa mais intérêt na bino yango bozo yembela esala musala. Mokonza mboka ye atomboli gratuité bitumba ebandi. Bitumba ebandi. Musala tango ebandi ko salama. Il fallait parlement wana esala nini ekueya. Mais na zongela bino na Genève. Genève ebimisi trahison. Nakosi mais yo Équateur votaye pour na Jean-Pierre B. Nakoyoka yo sonité na zolo bano na zotala yo na mi. IDPS viva. Ngai na bunda te pona accompagner mutu. Nga na bunda nde pona bokonzi. Fachi récupérer signature. To fanda na biso. Ayoka baso ayoka te. Aretira te. Ayeko ya Nairobi. Bayebisi balobi mutu aza censé ya ko diriger Congo. Na ba charisme tout. Eza batu wana te zayo. Ayaka Genève na Vital Kamerhe. Ayaka Nairobi na Vital. Ayaka Yemoko. Vital alandakata saini. D'ailleurs, lelo na koyebisa bino vérité. Si bazala na Genève, Vital na Fayulu basolo la te, Vital na Katumbi batala na te, Vital na Jean-Pierre Bemba batala na te, l'agneau immolé na Genève, le rassembleur de tous, c'était Fachi. Même Mouzito lelo komi kofinga. Posez-vous la question. Mouzito se retrouve en opposition comment? Tandis que Mouzito alaki na palou allié. Il y a Joseph Kabila. Vrai ou faux? Vrai. Maintenant, il y a Tindaka Mouzito que je n'ai jamais vu un homme honnête, sincère, comme Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bisoba to Tindaka ye. Mais le Mouzito comme il kofinga Fatipa. Oh, yende le véritable patin Adolphe Mouzi.
azalaka premier ministre na primature sambiki na maboko na avant sa décision fatu na directeur ya cabinet ya Joseph Ka na ye na Fatina ni patin muzitu to muzitu te yebisa muzika kanga muno IDPS viva Vital Kamerhe ye Nairobi basali close lelo na koyebisa bino vérité. Si Vital était Mayele Koleka Fachi, pourquoi pas na Nairobi na Kenya aloba ke yo zala premier ministre ngana zala président. Pour le longtemps bazolo ba ke atraisa Vital Kamerhe. Il faut vos un élément pour répondre batu. Il dépasse viva. Alobi yo zala président ngana zala premier ministre. Or na Congo pose la premier ministre maman, il faut bobima majoritaire na parlement. Or, opposition, il y a 4000 et quelques pour 500 sièges dans le palais du peuple, mais majorité à Kabila, il y a 15 000 et quelques pour 500 sièges, devinez la suite. Nana Kolonga, c'est que Kuna. Si quand vous Vital Aloba qui est le premier ministre, Atenaka compte que ceux qui ont raté, majorité Nana Rosalawa, Wana Baye Bate. L'élection Fachi a vu, mais il a raté majorité. C'est que accord et quoi a raté Saïni. Accord Nyon sur Nairobi Nama. C'est que comme il y a une négociation entre les deux individus. Il y a le col bimi président Koti Kangayi. Mabeya Fachi Motema Mala. Asu mwana mai na ezala directeur yaka. Oh directeur à cabinet eza poste moka administratif. Akoka ipe ko pesa ngo mama na ye mama Marthe. Akoka ipe ko pesa ngo mwasi na ye mama Denise Nyakerochise. Asu mwana mai na ye atieye. Oh mwana mai na ye ngaka jamais ministre intérieur aboyaka. Po yeba ike makamu nyose ko kita ekita na nzela na ye. Lokola zawa Zolan Zimbu. Nyose kota na libumu na ye. Il dépasse FIFA. Moussale Bandakate Salinine. Toyeko Sala accord na FCC. FCC a là 65%. Boyoka. Zoyango. Na loba na ba parlement de Bubotala. Soko Zoele la kilote na makaku tikela yala. Akoluka place akocha muki. Il dépasse FIFA. Bazwaka 65% te basalinine. To banda sikoyo Moussa. Alobi année 2020 eza année à ba grande idée. Batu ni ba décision ko uta wa. Po batu nyuso bayeba ki keye marionnette yaka. Yango babandai koko Sabino wana mbandaka akendaka kingakati asinya bakor na kingakati accord ti lelo emonana te. Accord emonana te. Yaya Moussale bandi. État de droit o IDPS abundelaka. E bandaka te saini. Baye ko constater que directeur à cabinet atie maboko na mbongo yale. Na mbongo ya peuple. Or mokonza mboka na propagande na ye alobaka atoza mwana mai nanga. Mais so atato tanga na yo. Mais ceux qui bakangyo na muyibi ndako na yo maka. La charité bien ordonnée commence par Totikali siko na corps ya FCC cash. Basala boyete. Basongisa boyete. Mokonza mboka koya na réunion conseil des ministres babimi bakembango pa autorité morale. Na libulu moko bankoyiba la kami balete. Moko koluka bo mamusu. Yo zalaka 18 ans kabola pouvoir na mutute. Le loto ya koyoka lisolo autorité morale na parti lokola IDPS. Okobi malanze. IDPS FIFA. Yo ya na mundu ki na bota soda. Ya ye na biki na esprit ya tata na mutu. Eko simba. Mokonza mboka lobi trop c'est trop. Ata libalo nzamba sangisi soke simbite pa.
Alors, ce qui est pour l'intérêt, il y a Batou. Matato et Linga Kobimate. C'est que Fachi Beto Pangaka comme un mbongo ebe. Matala Lobinga na yana bukonzite pour Nambongo na yana bukonzite pour na paix. Alors, Libala we sa nini ekufa. Ngai fona cha démocratie na état de droit oyo tata na ngai abundela kana mboka oyo. Kabila eko sala FCC na ye, FCC za lokola elili ya mutu. Ato bambiango libange ko sa eloko te. Bambande mutu libanga elili pa koku akokumbama. Batu babomi mboko PPRD. Siko PPRD lukia bomba mangasima ya FCC majorité ya loku. Kabila ye moko aleli alobi soki na laki na 15 boko labo nde na resir mandat nanga. Kabila tika pouvoir akoma na 350 députés et utiwa ye mutalukaka 15 collaborateurs azwaka yango te bongo 350 wana ya muyi peuple congolais tcheye panzi likolo accord ekufaka te sainini mariage epanzanaka te sainini nde tina na ngai nayaki mbandaka mpo nayebisa bino bandeko na nga bakosaka bino awa na Équateur que Fachi aza mayele te Fachi aza nommé Fachi abala mwasi ya mupaya nga kutu na kotuna pe yo Libala équipé frontière Libala équipé ndelo kobala mwasi ya mupaya lisumu ezawa nyonso po yeba keza makambu ya lokuta bon muto bayela kabino bo voter ye botuna nationalité mwasi na ye bon boboyaka te pona bayeli biso makambu ya lokuta tata Simo Kimbangu alobaka muluba kozwa bukonzi mais na mboko toza na 4 langi na Mukongo azwa te ngai Mungala nazwa te Swahili azwa te bonge koma na era muluba lisumu ekomi wa IDPS FIFA bandeko na ngai Équateur na ye koyebisa bino bobo ya virus eleki sida oye kopanza mboka na biso lokola tribalisme boya yango pouvoir eza pouvoir ya muluba te pouvoir eza pouvoir ya peuple congolais tangu papa Tshisekedi abandi kobundela mboka oyo po amenancer Mobutu na dictature tolandaka ekolo totunaka ekolo mais lelo mwana zwa pouvoir ekoma likambo kokabwana euti wa ngai ndeko na bino na telemiao nabotami na papa Mongo Bolomba nabotami na mama Mukongo boyo yaka kata ngai katikati sikoyo IDPS FIFA lelo tozo batela pouvoir ya mokonzi oyo toyebaka nanu tata na mama na ye ava toyeba mwa nde mutu biso tokoteka mbeka ye wana na ye mbandaka na leli oyo mbandaka tenga na tikaka tango na mwana muke province oyo ebimisi bato ya mayele bandana bavie lokumba ise elenge bavie bokano ndangela bavie boseko tatange ya ngonda bavie ngulu bato ebele tina beta feliko oyo baye lelo mais oyo mbandaka te IDPS FIFA mpo na nini bakotisaka biso virus ya mabe bayela biso haine bayela biso tribalisme mais muto ya présentaka biso Martin Fayulu lelo ye wana na union sacrée pa mokonzi bon sikoyo bino atiki bino wa IDPS FIFA mes frères et sœurs de l'Équateur soutenons Fachi c'est notre sang c'est notre frère IDPS FIFA tobatela ye koperdre Fachi lelo eza kozongisa Congo na sima Jean-Pierre Bemba salaka alliance na Kabila alonga ye batu nyonso idemo palu basalaka alliance balonga ye mais le peuple congolais sous la bénédiction de l'IDPS Joseph Kabila ye wana
ndenge nga na mataki avion ndenge ye pa matia bomonaki bafoto ye wana zoyamako amati mpe lokola biso nyo komonake na Kongo mokonzi aza mo yango muta yela bino kokabwana te bocreye baparlement debout mokonzi ya parti ya koyawa le président Jean-Marc Kabund le Serge Augustin akoya awa mokonzi ya mboka akoyawa mama Denise akoyawa bocreye baparlement debout bodiffuser information ya mboka totonga mboka na biso biso ba congolais tolongola tribalisme na makila na biso lingande kwa za pene na yo sa oyebe kolo na ye po za pene tina ye kolo na ye te na lobi yango esika na uti koleka tobotami na ba papa excellence papa pesi kombo patron na ye po patron mutasungaki ye na maternité ya tanga pesa kombo patron atunaka ekolo awa na Équateur bangoyi baza to bazate bakalombo baza to bazate metango kolanda ya za mutu ye kwa elingelo bake makila wana na mboka oyo esila na kombo na ye na Yesu ide pesi FIFA muto ya koloba na yo likambu ya muluba te muluba ndeko nanga muto ya koloba no likambu ya mongo te mongo ndeko nanga muto ya koloba no likambu ndeko bandundu te mutabandundu ndeko nangai ide pesi FIFA nazana bango na kisasa ebele boyebi abe shole boyebi ndeko miyake baosala musala kitoko na parti me bandeko bandundu ide pesi FIFA peuple congolais soutenant Fachi azoya Équateur ayaki na campagne te po babebisaki biso Équateur mitu tango kimaki mbango kenda ko voter numéro 4 okendelaka nini lelo na otuna yo tango toyokaki sango na bino na Équateur kuta chata waka 4 na 4 nazo tuna yo oyebaki ye wa bozoteka Yesu nesika Barabas nde loko tosalaka pona nini pona kampana lokuta ya diabolisation oyo se yaki Équateur yete azobatela Kabila tata mwana Etienne Tshisekedi wa Mulumba ebemba tata na ye sali mbula mibale libanda pe abatela Kabila bon soki akomaka mokonzi te est-ce que nzota papa Etienne elingi kozonga mboko ndeko nanga toza na bana ya mike mwana muke soki asimi mbeli baflataka ye po botola ye ayebi eloko ya mabe asimbi na maboko te tozalaki na rebelle na mboka na munduki na mabo ifale koflate ye tobotola ye eloko wana il fallait qu'on flatte ye to botola ye pouvoir pourtant toko botola ye to silisa ye makasi mais soki tokendaki na ye na ndengo oyo bato balingaki nde pe lelo totelemi awa te yango nalingaki na yebisa bino oyo aza na bukonzi ndeko na biso makila na biso banda ye na bokonzi bazofinga ye boyoki akangi mutu boyoki abomi mutu mais pendant 18 ans il y a pouvoir congolais pendant 18 ans il y a pouvoir congolais abungisi plus de 12 millions ya bande konaye population ya Belgique lelo tokomi na méfiance ya koliana oyebi mutozolia na yete awa biso toyao conseil nini te tozozwanga na baninga nanga pona nini biloko ezalaka te bapaya bayeli biso yango na mboka ke bana mai akomela ke bana eloko akolia nyonso wana bapaya me tokomi na ngonga totonga mboka na biso na ndeko na biso mwana tata bundi atangisi ya kufi yaya zwi bukonzi mpo sana ya bokola bale
baleki nde biso. UDPS viva baleki nde biso. To batela ye, to soutenir ye na bitumbo ya koti nango contre ba mafie. Terazane bale na sima. Oyo Tchad azoluka mai. Mais na Tchad mai ekata na kate pe Équateur robinet ezate na ville kwa Mbandaka. Soni. UDPS viva. Baye kopesa bino bakonzi nyonso ya PPRD. Na koloba na bino solo. Nga na za UDPS na combattant na congolais. Eloko nyonso kosalama na sima kuna Joseph Kabila. Donc moyen ta gouverneur asala eloko na mabele na ye ezate. Donc aza contrôlé. Aza gouverneur pour na peuple te, mais aza gouverneur pour na Joseph Kabila. Mais bango nyonso. Mais lelo tozwi ndeko na biso. Oyo azoluka intérêt ya peuple. D'abord abandi yango na gratuité. Ata bazobundisa ye. Ba projet mokonzi mboka aza nango. Bato bakosimba ya longa na yango eza biso. Équateur bandeko nanga na bondeli bino. Mutwa ya kokosa bino lisusu te. Na ye awa lokola Yohane Mobatisi. Na banda sango malamu na mabele na nga ya Yerusaleme. Avana tambola na bituka mususu. Ya koyebisa bino na mboka o tribalisme te. Na boyi yango tribalisme musika. Biso nyonso toza eloko moko. UDPS viva. Bobongisa arrivé ya mokonza mboka na musongi na ye. Bobongisa arrivé ya le président Jean-Marc Kabund. Bobongisa arrivé ya le CG Augustin Kabuya. Baya kotombo la parti na mabele Équateur. Pour na nini toza parti présidentiel. Bino moko pe ba combattant bo veiller na vilo ya Mbandaka. To sala politique ya lisu likolo ya lisu. Bokokola mukape na tongo moko ya poso bakambi bazali awa bo sali pe salongo. Bo chepe couleur ezola kisake pouvoir o ya biso. Toyoki soni na yango. To fingami na yango. Batu bacholi biso na yango. Ke bakabela biso pouvoir. Nzoka tolonga pouvoir na biso na maponomi. UDPS viva. Tambola mutu likolo. Sepela. Bitumba UDPS yango ya sabandi kolonga yango. Prophétie ya papa tete Tshisekedi ya Mulumba zoke na kokoro na kokofisama. Tika mwana wana nzete amataki yango akoki. Azokita te. Alobi tika bango bakende bako démissionner en bloc. Lelo bazo pupola te. Nzamba batela bino. Nazana no na mabela bakoko na ngai. Na kozonga kaka simalo biao. Na lingaki na solola na bino na pesa bino mwa notion. Muto ya lisuko ko sabino te. Muto ya lisuko loba na bino makambo ya tribalisme te. Muto ya koloba na bino makambo ya lokuta te. Sia na motema na yo bolingo oyo mokonza mboka za na yango. To simba na loboko to tonga Congo. Congo eza ya kokufa. Bafibi Congo me batiki Congo ya kokufa. Mokonza mboka zoloba ya kala na arrivé ko changer Congo te. Mazana raison mais Congo est changé ye. Ayaka mandefu te lelo atiki mandefu ebe. Ayaka nsoto mike lelo komi mune. Ayaka mundu lelo komi kito. Donc il y a changé bisote mais bisoto changé ye. Mais lelo tozwi mutu oya lobi bisoto changé te mais il y a changé Congo. C'est que to batela ye. Mesdames et messieurs, Yeba TV na ville ya Mbandaka, province Équateur, Pasteur Guili, comme un bon combattant, comme un bon militant, il y a parti UDPS. À Yebon, on a siège provincial, il y a parti.
pour nous réconforter, pour encourager, pour même un message d'espoir dans les militants, bazalaki awa, bokolanda tout à l'heure là dans parlement debout parce que aye bongo ko la moussa bongo ba combattant balalaki pour na koyebisa bango ke awa mokonzi mboka lobaki ki salume banda et sengeli musala et banda ya solo men ndenge balobaka kaka charité bien ordonnée commence par soi-même a bandi na province na ye ya Équateur pour na koya ko la moussa ban Équateur que ba soutenir mokonzi mboka ba soutenir union sacrée pour la nation pour que ma solo et que na volonté ya mokonzi mboka kasi na volonté à FCC lisusu te bokolanda tout à l'heure la pasteur Gili tomonio oezana siège provincial awa ya UDPS message kozala nini. Non, des comités d'abord, merci. Oui. Et merci aussi à Bande Cognon, Sabaolanda Bisso partout dans le monde. Bon, mais ça, comme on a Bisso na plateau, Bisso c'est le Congo. Oui. Donc, les lotos dans la province Équateur, dans la ville Yambandaka. Oui. Donc, des comités, na yaki kakapoto, Sangisa Mayele. Omoni Bande Koba, Musika, Makambebele, Bayoka Yangote. Et puis, ce qui est vrai, d'abord, province Équateur et la province Nanga. Et ça là qui mal compris dans le pouvoir à chef de l'État. Ba message Yaka Ebele, Banomaye. Bachaye na Kabila, aza patin, aza placebo. Voilà donc des raisons. Na komingai mokolelo pour na mekana solo na bango na pesa bango moral. Très bien, mesdames et messieurs, tout à l'heure là tolanda pasteur Gili na message à Memeli ban Équateur. Aussi kolanda bongo message adresse à pasteur Gili na bana ya Équateur devant siège provincial ya parti UDPS. Pasteur Gili na moni angouemé zalaki makasi olamusi bato telemisi bato suite ya programme ezalini. Non, des comités tout ça donc musalo ya biso yango ananga musana nge za koloba na connaissance ya politiko na zanango na ndenge na koli lelo na kata IDPS nde na yaki quand même na souci wana ya komeka ko yebisa bande ko na ngande na loba ino ne bande l'émission ya ko expliquer bango ba réalité oyo bango ba yebaka te pe na si yo moko moni ambiance nde ko na. Très bien, tous allez pour rappeler qu'ils allaient sur la bénédiction de la distinguée première dame Maman Denise Nyankero oyo alobi esengeli ke Yépe a célébré donc en fait c'est Noël, ils allaient Noël pour enfants. Azala bongo na ban Équateur yangwana atindaki moko ba généraux communication pasteur Gili déjà na terrain a bongisa espace a bongisa nzela boyebi kaka mikolo na komobenge Jean-Baptiste avant mokonzi koma yefa koma na a planifier chemin pour que mokonzi aya bongo ko communier bon na ban Équateur. Tozo rappeler que Yeba TV tozali na Équateur toza bongo na ville province na ville Mbandaka pour un petit temps et tu vas regagner Kinshasa. Merci Nabino Nyonso, vous allez soutenir Yeba TV, vous allez soutenir combat. Il y a Pasteur Gili, la suite au prochain numéro. Merci beaucoup. Seigneur, que ta grâce, seule ta grâce. Nous voulons instaurer un état de droit. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice.